la paix ba usine agro-industrielle oyo bakotia basoso na kati ya manzanza oyo bakosala pe basine oyo bakosala pe jus bakosala pe miliki pe nyuso koksami pe bakosala pe charcuterie oyo ezalaki te awa na kati ya bokaniseli baninga oyo bazali bongo awa na kati ya Bukangalonzo tala esengo kitoko oyo tozali nango tokolika te parc agro-industriel ya Bukangalonzo oyo ezali bongo eteni ya lambo poya bopesi bongo bofongami masolo pe misala mibanda epesama na lokumu pe lokumu yango ezali nini Joseph Kabila Kabange oyo alingi te kobima na ye elongo na baministre elongo na premier ministre Augustin Matata Ponyo longonya pe mokakoswa longonya na premier président ya cour suprême oyo alingaki te na nzela ya bosembo po ete lite ya kitoko ekokisama epai ya babilenge baye bazwi misala baye bandimaki te te bakokaki kozwa misala na kabakata ya etando eye oyo bayebaka te basundolaki tala mpe boyokani mpe libana kitoko na bandeko ya sudi afrika oyo balingaki te lokumu na bango ekokisama na nzela ya bilanga libumu ya nzala ekosolola esu na moto te kasi libumu ya nzala basi balongi yango libumu ya nzala esika basoso na kati ya ngomba wana kuna bozali komona bakotia basoso ebele ntsele ekosa pe bakotia basoso ebele oyo alingi kolia soso kitoko topesi bango kaka mikolo ya botangi tala lokumu kitoko oyo République démocratique du Congo ezali kokokisama po ete soki ngai lelo nazwi libaku po ete tokota na kati ya lisi toile kitoko ya République démocratique du Congo onzela ya Bukangalonzo bokakoswa na Joseph Kabila Kabange oyo atelemelaki likambo yango mpe alobi ebandeli ya masolo ezali Bukangalonzo ebandeli ya masolo ezali etuka ya bandundu ebandeli ya masolo ezali mbongwana ya teteli oyo bayebi lopoto ezali révolution ya modernité kasi teteli oyo ye alobaki te atelemeli ekoka bongo kozala buka mona buka kwikila otiaki mbe omoni yango mpe nyonso ekokisama lokola Saint Thomas ngai mpe elongo na bino banso bandeko ya présidence de la république oyo balingi te tozala na bango elongo esengwa kitoko nabetela maboko pa ya nani batika yoko papa batika yo osala mosala po ete na 100 000 dollars oyo eteni ya yambo ebimi soki balobi te na 400 000 dollars bakoka bongo kosala na baparke minei mpe batikela nzela okoba nakolika te kozala kitoko mpe misala mikozala bebo nani akolia lisusu manga nani akolia lisusu lipela nani akolia lisusu osafu mpe nyonso ekokokisama mpe biloko biso batia yango na kati esika eye tokolika te elembo ya kitoko ezali mpo bolimbisa ngai 100 millions de dollars ce que balobi te na 100 millions de dollars ndenge kaka makambo maye tozali komona awa na Bukangalonzo babimisaki 100 millions de dollars pe ce que balobi te na 4 millions de dollars etikali po ete ekokisama na etuka moko basala babiloko ya boye me nakanisi nzala yango pe nakolinga lisusu nini nabeta masolo ya politiki nakolinga lisusu nini nabeta masolo ya ndembo nakoloba lisusu nini nabeta masolo ya balanga njembo ezali nde lisolo ya bilanga oyo ata Simon Kimbangu oyo azalaka kotambola na makolo mpe na ngambo ya lutendele ndenge mpe alingaki te akokisa mpe bosembolami bwa likanisi bosembolami bwa maloba ndenge alobaki te moto wa yambo oyo akozala bo moto wa minei po ete azwa mpifo ya kosunga ekolo République démocratique du Congo po ete ekende liboso balobaki ezalaki mwana moke na makanisa kitoko mwana moke na bongo ebele Joseph Kabila Kabange lelo oyo makambo yango oyo pe esengo ya Simon Kimbangu ekokisamaki na ndenge ya emoniseli ya mosika emoniseli yango nana ndimi te esobe oyo kabakata ya 80 000 hectares 80 000 hectares pe na ba hectare wana bazukaka 10 000 ya pamba po ete babanda masolo ya bilanga botalaka bino moko ndenge nini bingunduka bitandami botalaka kaka bino moko makanisi ya bato oyo ezali kopesa biso na lukumu po ete nyonso ekokisama pe oyeleko nazali koloba tata mokonzi Joseph Kabila Kabange asi akomi pembeni po ete akota awa na site ya mibale oyo ezali kokokisama po ete kozela ye na bamama oyo basimbi bapau basimbi bakongo po ete batika ngo abupia mashini ezwa esika ya bilona ekozala mpe esengo mpo na bango pamba te basi bazwi mosala mpe mosala yango ezali kaka te te yo outi na esika nini
kasi bapesi liboso epusa na bana oyo bazali babotama ya etuka ya bandundu, bana bayi babotama na district ya Kwangu, bana bayi babotama na territoire ya Kenge pe na secteur ya Bukangalonzo bako kosepela kitoko. Esengo na ngai ezali po ete biso banso tolakisa te lokumu ya mokolo malelo ezali ya kitoko. Engunduka oyo ezali koya po ete ekoka bongo kolakisa te makanisa kitoko ezali bongo kopesamela, tozali bongo en direct ya site ya mibale esika eye tozali bongo kokokisama na lokumu po ete manso mapesamela. Tika ite Nzambe akoka bongo kozwa lokumu po ete République démocratique du Congo etuka ya bandundu ezala pe etuka ya solo solo oyo ezwi libaku ya kitoko po ete ebandeli ya masolo po ya baparke agro-industriel oyo ekozala bongo na motango mwa tuku mibale na minei mobimba ontei ya République démocratique du Congo ekokisama ndenge bozali konanga biso awa. Ngai mpe nasepeli kitoko po ete RTNC ndenge tobandaki masolo mpe ndenge tozali kokoba na masolo tokolikia te masolo mabiso mazali masolo ma elembo ya kitoko pe elembo yango ezali nini mpe namoni gouverneur wa etuka ya Bakongo ya bandundu ndeko Jean Kamisendu Kutuka pe na Vanamwiti Jean Chrysostome oyo azali bongo ministre atali Mambima Bilanga na kozwa bango na makanisi ya kitoko po ete bango mpe bazala bongo na bosepeli ya kitoko. Nazali kotambola po ete bapesa ngai nzela nasola na bango po ete ezali esengo ya kitoko oyo biso banso toyebi te esengo ezali ya solo solo. RTNC ezala pe ya kitoko namoni lokumu kitoko po ete baye bozali komona ezali bongo gouverneur ya etuka ya bandundu Jean Kamisendu Kutuka pe Jean Chrysostome oyo nazali ministre atali Mambima Bilanga baye bato ya liboso po ete bakoka bongo koyamba tata mokonzi Joseph Kabila Kabange oyo azalaki na bango kuna mpo na cérémonie officielle pe lelo ezali po kitoko po ete biso banso tokokisa yango na nzela ya kanga kutula nyonso po ete lokumu ya RTNC lokumu ya biso banso oyo pe topesi lokumu na bandeko ya présidence de la République oyo balingi te eteni ya presse présidentielle bazala na biso elongo topesi bango longuni pe mokakoswa mosala kitoko oyo biso banso tomoni pe wana ezali bongo DG ya Mambi Matali Park agro-industriel oyo azali koya po ete ayanolama kitoko na mayemanso masengeli po ete kobanda bongo bopesi nzela misala mikokisama ezala pe na lokumu ezali esengo kitoko ndeko René Ngwangu ezala pe Rémi Pianzi ezala pe Seba Chinyam Junior Soki po ete biso banso lelo tozalaki na esengo po ete tokakolama kitoko pe toyanolama na nzela makanisa kitoko mbongwana ya Teteli mbongwana ya Joseph Kabila Kabange mbongwana ya etuka ya bandundu mbongwana po ete parc agro-industriel oyo eyebanaka te masolo ya salami ya kitoko pe tokolikia te moko na moko azali koyanolama moko na moko azali kopesana na bilembo pe esengo tomoni tata mokonzi Joseph Kabila Kabange ye wana si akomi po ete lokumu na ye ekokisama po ete manso matalisama na elembo ya kitoko oyo lelo ezali bongo na kati ya manaka oyo ya République démocratique du Congo oyo ekokokisama na nzela ya solo kitoko nini onga na kolinga suna azala nango soki ezalaki tete topesa bino masolo ya solo masolo mayema kozala po ete nzela obetela yango moto po ete azanga kowangana te na oyo nyonso ekokisami tala ngai oyo ekozala bongo na nzela ya RTNC talatala ya peuple eklese ya katikati ya mboka pe na nzela ya maloba ezala pe na esengo yango wana tomoni ndeko oyo ya biso azali kokokisama po ete manso mapesamela ezali pe na kombo ya Jacques Mukaleng Makal oyo azali kosunga biso awa kobanda tozalaki na ye kuna na elembo ya yambo pe na esika eye tokokisa yango na lokumu po ete biso bapanzisa yango tosala bongo masolo ya kitoko nyonso na esengo nyonso na boyokani nyonso na bolingo pe nyonso na bopesi na nzela ya ntombwa tala ntombwa ya kitoko oyo moko na moko azanga koyeba te kasi atia pena masolo pe akota na masolo toyeba kobatela biloko biye ebimisi misolo ebele 100 millions de dollars mobimba oyo babandi po ete eteni ya liboso ezala eteni oyo babengi Bukangalonzo nyonso wana
bokomi bwa tata mokonzi Joseph Kabila Kabange yemoko na yenda po ete alakisa te ayebi nzela ngo kitoko ayebi makambo nyonso kitoko pe andimaki te akokisa na lokumu po ete République démocratique du Congo etuka ya bandundu ekoka boko kokisama na secteur ya Bukangalonzo oyo eyebanaka te pe bapesi yango lokumu lelo nani akowangana po ete esika tozali ezwa lisusu lokumu po ete moko na moko akoka bonko koyanolama na kitoko. Télévision ya peuple pe na lokumu na bino banso radio télévision nationale congolaise tata mokonzi Joseph Kabila Kabange ye wana asili kokoma pe bazali komoyamba na DG ya parc agro-industriel po ete akoka bongo kokokisa lokumu ya bokomi ye wana asili bongo kokita pe azali kosembola bongo kazaka po ete nyonso ekokisama pe akoma na esika e bazali komozela ekozali esengwa kitoko tala moto tozali koluka po ete soki lelo makanisi ya bilanga obisika biso ezali bongo kopesa ndenge abaluki na ngambo ya bingunduka kopesa ye nzela akoka bongo kokokisa mposa ya bana banso ya République démocratique du Congo bakoka bongo kozala na esengo nzela ya molia nzela ya bilanga nzela ya bolobi mbisi nzela ya boti makambo manso na kati ya esika ya territoire ya Kenge secteur ya Bukangalonzo na district ya Kwangu po ete etuka ya bandundu epesemela pe na lokumu nyonso ezali pe ya biso lokumu ya nani oyo tokokokisa ngo lisusu na gouvernement oyo ekambemi bongo na Augustin Matata Ponyo po ete baministre banso oyo bandimaki likanisi ya kosala misala bakelasi bitongama babagba bitongama ezala pe banzela bizalaki mike bikonda bifongwama ezala pe bisika biye balonaka te lokola Bukangalonzo ekoka bongo kozwa lokumu mokolo molelo ngai moko nakolika te esengo nazali nango elekeli nga mbeka esakala ya bato po bazali koluka te likanisi ya moto atako olingi na yo ngai te na nzela ya maloba bongo misala okondima te misala te lokumu ya 100 millions de dollars oyo epesamili po ete lelo Bukangalonzo ekokisama na nzela ya kitoko 100 millions de dollars oyo ebimi na libenga ya République démocratique du Congo po ete bakoka bongo kopesa lokumu kitoko na nzela ya misala na nzela ya bolingo pe na nzela ya nyonso ezali pe na esengo kitoko. Jacques Mukaleng Makal nazali na esengo po ete tata mokonzi Joseph Kabila Kabange aye na site ya mibale po ete apesa lisusu epusa misala mibanda po ya bilanga batika Congo batika bapau na makwangola esengo nini ozali nango. Bien, merci chers confrères. Je voudrais rappeler d'abord à nos téléspectateurs, aux centaines de milliers de téléspectateurs qui nous suivent sur toute l'étendue du territoire national, en Afrique, à travers le monde, que nous nous trouvons à 267 km en plein cœur de la ville de Bandundu par rapport au centre-ville de Kinshasa. Le président de la République, Joseph Kabila Kabange, vient de lancer un projet qui concrétise sa vision sur la révolution agricole en République démocratique du Congo. Il a lancé ce projet tout à l'heure, vous avez suivi, en direct, avec l'expertise éprouvée de la RTNC. Nous avons pu assurer ce direct. Et maintenant, le président de la République vient d'arriver. Il est en train de suivre les explications techniques du responsable de cette concession. Il faudra aussi rappeler à nos téléspectateurs que c'est un projet financé totalement en interne par le gouvernement de la République démocratique du Congo sous l'impulsion du président de la République, Joseph Kabila Kabange. Vous avez suivi tout à l'heure les explications de mon confrère de langue nationale. Le président de la République tient à révolutionner ce pays, à assurer une alimentation saine pour ses compatriotes, plus de 60 millions d'habitants. Et en plus de cela, cette agriculture mécanisée va permettre d'assurer une économie saine avec le concours du gouvernement de la République que dirige le Premier ministre Matata Ponyo. Le président de la République, pour le moment, il se dirige vers l'endroit où nous nous trouvons. Il va assister à une démonstration d'un pivot d'arrosoir moderne. Et il faudra retenir également que ce projet du président de la République va s'étendre dans les 11 provinces de la République démocratique du Congo, avec le concours des forces vives de la nation, de l'expertise congolaise dans l'agriculture, bien sûr avec l'appui de partenaires nationaux et étrangers. Donc c'est une véritable révolution, comme je le disais tout à l'heure. Le président de la République en relaxe maintenant à côté du responsable
qui gère cette concession, va assister à une démonstration. Il y aura d'abord les dames, un groupe de dames et d'agriculteurs qui vont démontrer l'agriculture traditionnelle. Ensuite, sur les champs, nous allons voir un changement, c'est-à-dire on va vous montrer les tracteurs modernes qui ont été achetés en fonds propres par le gouvernement de la République démocratique du Congo. Le président de la République est là, il suit les explications et il faudra retenir que ce projet de haute portée sociale va permettre à la République démocratique du Congo de s'autosuffire, d'éviter l'importation massive de denrées alimentaires qui déséquilibrent l'économie. Et il faudra vous mettre en tête que ce projet permet au gouvernement de la République démocratique du Congo, sous l'impulsion du président Joseph Kabila Kabange, de changer la gestion des questions alimentaires. Et c'est ce qui explique la présence sur ces sites du gouverneur de la province du Bandundu et du ministre de l'Agriculture, Jean-Chrysostome Banamouti. Le président de la République est en train de poser des questions concernant ce projet et en même temps, il est en train de suivre les explications que donne le responsable de cette concession. Il se dirige maintenant vers le pivot. Vous allez suivre en direct tout à l'heure, il va lancer maintenant, il va appuyer sur un bouton pour vous permettre de voir ce que sera cette agriculture intensive moderne. Botondi Jacques Mukaleng poete tata mokonzi oyo azali kopusa na pembeni ya masini maye makopusa mai poete maso mandi mama ekozala pe na elembo kitoko pamba te kobanda bazalaki kuna ongambo ya national numéro 1 na balabala poete molulu moye mokoksamaki motiama na esengo talaka maso ndenge ezali kopesamela na lokumu na ye azingami mingi penza na ngambo ya boyoki bongo masolo oyo ezali kokokisama po ete batalisa elembo nini oyo ezali kopesamela na nyonso yango wana tokokisi lokumu ndenge bazali kolimbola ye epai ya mokonzi ya parc agro-industriel po ete ayeba litomba na yango ezali nini pe mamasini maye bibende biyebati oyo ezali bongo kobimisa mai ongambo ya mai ya lonzo pe mai ya kwangu ekokisama na nzela ya kitoko kala mingi te ekozala mpo ete esengo na ye ezala pamba te misolomi emibimi na kombo ya République démocratique du Congo misolomi yango mitiama na bilembo pe bilembo byango nde babengaka ye sisa bidimbu tika bilembo tala bilembo byango yango oyo ezali kokokisama na lokumu ya kanga kutula ndoto ya baba Joseph Kabila Kabange oyo kala mingi te alingi kolakisa mpenza te lisako la kitoko po ya République démocratique du Congo oyo ezali ekolo ekoti okati ya molongo po ete nzela ya bilanga etiama nzela ya ekokisama tokolika te moto akolela nzala na nsima ya mibu misato akozala lisusu te pamba te kaka na mikolo kama oyo bakotia po ete balona bongo masango ekofuluka na ngambo ya engumba Kinshasa ekofuluka na ngambo ya bituka bisusu po ete maso makokisama bazali kokende po ete lokumu ya bamama baye bazali bongo kotiamba na makanisi ya kitoko po ete likanisi ya Congo likanisi ya likwangola likanisi lezali kopesa mbala po ete soki lelo maso matiamba na bingunduka bie bipesameli na misolo ebele ezalaki po ete ye moko alingaki misolo yango mibima ye kanisi maye matiama po ete mwana nyonso ya République démocratique du Congo azala mwana ya lolendo mwana ya kende sango pe mwana oyo ekolo ekoka boko kokisama po ete soki bolingo bozali bokotiamba na kati ya masolo na kombo ya ministre Augustin Matata Ponyo oyo andimaki te misolo mibima misala kitoko bapon bakelasi balabala oyo ekondaka ata kondimi na yo maloba na ngai te ndima ata misala mizali kokokisama bukanga lonzo yango oyo nana ndimaki te esobe eye oyo bazali kokanga bongo banyama oyo ezalaki kokanga bampuku oyo ezalaki bongo kokanga bandeke pe biloko biso lelo babongoli yango ekoka bongo kokokisama na ndenge ya solosolo esengo ya République démocratique du Congo ezali esengo kitoko oyo nyonso ayebi te awa tozali na esobe te kasi tokoti na kati ya site ya mibale oyo ezali bongo ya parc agro-industriel ya Bukanga Lonzo
parc agro-industriel ya Bukangalonzo, likambo ya Congo, likambo ya Pau, likambo ya Likwangola, ezali bongo abuo pia ekoti po ete nyonso ekota na masolo ya bingunduka na technique moderne milanga oyo nyonso ezali kobwaka mamai na ba hectare oyo ezali kopesa pe esengo ya solo solo. Wana bozali koyoka salongo alinga mosala po ete elembo kitoko ekokisama na nzela ya kotika Congo pe kolakisa bango te soki banyokwamaka na maboko, soki banyokwamaka po ete esengo nyonso ezala bongo na kopesa bango makanisi masika, makanisi ya kitoko, makanisi mayeba kosembola ba po ete kosala ba hectare na maboko, mapeka elembi, makolo elembi pe nyonso wana ezali na kati ya esengo. Tokolika te lokumu nyonso oyo basalisi po ete mwa makanisi ya kitoko, makanisa kitoko oyo ezali bokokokisama na esika te République démocratique du Congo etala bongo lokumu nyonso oyo ezali bongo na République ezali na kati ya masolo pe masolo mango bazali bongo na lokumu oyo ezali bokokokisama na kati ya biso. République démocratique du Congo na kati ya radio-télévision nationale congolaise ezala pe na esengo oyo biso banso toyebi te soki lelo moko na moko makanisi ça pour être tozala na bondi mami tozala bondi mami pe na kati ya masolo oyo salongo alinga mosala pe mosala ekolinga bakitoko lisusu koleka po ete bazwi misala oyo bazangaki misala basi bazwi oyo pe balingaki te bazwa misala pe bokokisami totiama na nzela esengo au sujet de l'évolution de l'agriculture. Parce qu'à l'époque, c'était l'agriculture traditionnelle. Juste sur le côté, sur vos petits écrans, vous remarquez qu'on est en train de démontrer la manière dont nos parents, dont la paysannerie se sert de l'agriculture à la houe. Et après, maintenant, avec l'évolution de la société, c'est l'agriculture moderne, l'agriculture mécanisée. Et les explications sont données par le gestionnaire de ce parc de Bukangalonzo. Et cela nous donne précisément une idée sur ce que sera l'agriculture moderne, une vision, une approche, un credo du président de la République, Joseph Kabila Kabange. Alors, je vous donne l'occasion maintenant de suivre les explications, oui, et la traduction en français. On passe des petits tracteurs aux grands tracteurs. Un tracteur de 250 chevaux. Oui, comme ça, Makate, en direct. Vous voyez la différence et l'amélioration en termes de production, productivité. Téléspectateurs qui nous suivent maintenant, sont en train de vivre en direct cette démonstration qui a commencé d'abord par une petite, je peux dire une petite scénette qui explique au président de la République et aux invités qui sont ici, dont
le président de l'Assemblée nationale, le Premier ministre et d'autres officiels qui accompagnent le président de la République, la manière dont l'agriculture traditionnelle se pratiquait dans notre pays. Et juste après, maintenant, c'est une démonstration de l'agriculture moderne avec l'utilisation des tracteurs. On a procédé au labour de la terre et sous le regard admiratif des invités qui accompagnent le président de la République. Il faudra retenir, comme je le disais tout à l'heure, que... À cause des problèmes techniques, nous allons changer notre programme un tout petit peu. Le Congo est en train de se transformer et le Congo aspire à devenir, les jours à venir, un véritable grenier de l'Afrique et pourquoi pas Le prochain équipement qui arrive, c'est celui que nous allons utiliser pour s'aimer. Donc vous verrez tout à l'heure notre sémoir. How many? 16 notre sémoir qui a 16 lignes de semences. Cet équipement est capable de s'aimer sur 100 hectares par jour. Oui, 100 hectares. On the farm we've got 8 6-row planters. Sur la ferme, nous aurons 8 équipements comme celui-là. 4 8-row planters. Et 4 autres qui feront 4 lignes de semences. That gives us in total the capability, if everything goes well, to plant 1,000 hectares per day. Si tout va bien, cet ensemble d'équipements nous permettra de s'aimer sur 1000 hectares par jour. But in these days, we have improved our techniques, and we first start off by killing the weeds and prepare our soil preparation, not with plows anymore, but by an air tractor. Au jour d'aujourd'hui, nous avons amélioré la technique en pulvérisant les herbes avec des épandeurs, comme vous voyez, pour tuer les herbes et enfin commencer à s'aimer. This air tractor has got the capability to spray weeds and insects, but we can also use it to kill fires. Cet avion épandeur a la capacité de tuer les mauvaises herbes, mais aussi les mauvais insectes. Ile kwa kitoko avion oyo pepo ya solo pepo oyo ekoksamaki andaye nani akoboya ebandela lisusu yangoyo epompa pepo ya solo pepo ya kanga kutula pepo ya Joseph Kabila Kabange ndoto ya baba oyo alingaki te amema bango panso po ete baya koyanolama bamona kimona meso oyo babengaka sisa bidimbu tika bilembo esika nyonso akozala azali lokola Saint Thomas oyo amoni nani asa mona eloko oyo nani asa mona engunduka ya boye tala engunduka oyo ekozala bilanga na 10 000 hectares na kati ya molongo moko akeye azongi makambo nyonso balobi abu oyo pia esengwa kitoko botala nde ezali kokitisa lokola mapapu ya pepo oyo toyebelaka na ngambo etuka ya Katanga ekoka kobimisa bongo mabanga matalo awa nde lisolo ya bilanga
lisolo ya bilanga nakolia kitoko nakosomba yango na moins cher epola na ndako babenga mwana ya kolia nakolia te ezali ebele na ndako botala kaka démonstration ozali kokokisama po ete ndenge akei boye ngai ye Kabila nabetela maboko ndenge nini nabetela gouvernement maboko ndenge nini nabetela bayebanso baye elongo na yo po ete balakisa te lo makambo ebandi lisolo ya bilanga ekokisama na lokumu po ete manso matalisama ndenge mpe baye babengami na kombo ya bankumu oyo bazali bongo awa basepela kitoko bakokisama na ndenge ya solo papa Jacques Mukaleng namoni mopaya kitoko. Justement, Azam Payate et Azam Namboka. Je voudrais dire ceci. Nous nous trouvons. Nous sommes ici avec le conseiller principal du chef de l'État chargé de l'agriculture, M. Emmanuel Libendeli. En tant que l'un des experts du cabinet du président de la République, nous voulons que vous puissiez rappeler à la population qui nous suit, aux téléspectateurs, l'importance de cet événement. Okay, merci beaucoup Jacques. Nous avons eu à le développer dans le spot qui est passé dernièrement. Ce parc de Bukangalozo s'inscrit dans la vision du chef de l'État sur la modernisation du pays et plus particulièrement la modernisation du secteur agricole. Et ce parc ici constituera un complexe industriel aussi important avec une certaine mécanisation des nouvelles modernes de l'agriculture. Et ici, nous avons sur les 80 000 hectares qui sont disponibles afin de travailler, afin de produire d'une manière beaucoup plus moderne, arrivant à des au moins à l'hectare. Et cette expérience que nous allons mettre ici sera généralisée à l'ensemble du pays pour permettre d'augmenter la production de ce pays et absorber tout le déficit alimentaire que nous connaissons aujourd'hui avec toutes les conséquences au niveau de la malnutrition et de la pauvreté. Monsieur le conseiller principal du chef de l'État, nous sommes en train de vivre un événement. C'est de l'inédit, on peut dire, c'est de l'inédit parce que le président de la République se trouve devant un pivot, il va d'arrosage, il va appuyer sur un bouton. Est-ce que vous pouvez un peu revenir sur cette cérémonie à laquelle nous assistons? Ok, le pivot que vous voyez là-bas, c'est pour... How long does it take to make the full 22 hours for 10 millimeters of water? If you want 10 millimeters of water, it takes 22 hours. 22 hours. Yeah. So if we reduce the amount of water, if we only need 5 millimeters, then we shorten the time. So as you can see here, it's on 100%. So what's the 100% power? That is 10 milliliters of water. So if we want 5 milliliters of water, then we just put it on top. And of course you regulate also the speed. And you regulate the speed. Yeah, that's what we do here. So this is we just tune it to the amount that we Vous allez commenter au Moni, moving, but yeah, it's you have to have good. It's not a car that's right. It's not your car. Thank you very much. mais ekozala baindustrie mpe ekovanda wana mpona misala ndenge na ndenge mpo oyo kotransforme production nyonso oyo cérémonie tozokuta sikoyo ezali bamashine oyo ya kopesa mai mpona kosopa mai na kati ya bilanga soki mbula ezali te nde yango chef aza kolanse ezali na yango zomi na motoba mashine moko ekozala koarrose 50 hectares puisque awa tokosala 1000 hectares ya bilanga ya légume nde tokobimisa awa yango chef de l'état auti kolanse yango eza mpona mbaya yango na mboka na biso
toza na esengo pamba te papa conseiller principal Libendele oyo nyonso ezali kokokisama nakanisi soki lelo bana nyonso bazwi misala na esika te bazalaka bongo na makanisi mabe okoloba na bagene nini oyo lelo bazwi misala bakoka kobatela nini. Ok, mboka oyo eza daba mboka ya biso eke avenir na mboka oyo eza na mboka ya bagene eloko tokosenga na bango ezali ke na kati ya misala nyonso eza kosalema bakoka kozala impliqué. Et je crois que awa na ndenge okoka toyokanaki na programme d'organisation ezali ke bakonza plus bagene nde bakoya kosala awa oyo bakoforme bango mpona nouvelle technologie mpo bakoka bango lobi bakoka koreprendre mosala oyo mpe bazwa bango lisusu bapanza bango na kati ya république démocratique du Congo mpo ke bakoka kosalisa baprojet oyo na kati ya intérieur ya mboka na biso. Donc awa ezali déjà 10 000 personnes bato koto zomi bakosalela bakosalema awa et dans la kati ya koto zomi wana en tout cas au moins koto libwa na kama mitano bakozala bagene. Donc il y a qui attache chômage yango toza kolela eza te mais na makasi ya tata mokonzi Joseph Kabila Kabange na ba misala ndengo eza kosalema je vois que muke chômage tokobanda kosilisa yango pe tokobosana yango sima na mbola muke bato bazali kotuna eza kaka bukanga lonzo to likambo likanisi ya baparke ekozala mpe bipai binso na babituka. Dans un premier temps liboso toprévoyaki bisika tuku mibale na province moko eza na parke mibale to misato. Donc province ata moko etikami nsima te oyo eza ya liboso tobandi kolanse nano yango awa so tosilisi awa tokende bakindu tokende Kisangani tokende Bukavu tout ça et pendant que toza kotravaille awa baétude déjà eza kosalema baingénieur baexpert bakoya kotambola baza kotala eloko nini ezali na babisika mosusu nyonso mpe mpo toyeba eloko nini tokosala au niveau ya chaque province eza na spécificité na yango eza na ndenge ya mabele na yango eza na zamba na yango eza na moi na yango eza na ndenge mbula na yango enokaka eza na biloko oyo elona bakakuna par rapport na bisika mosusu. Voilà, merci beaucoup. Tokolika te nyonso ezali kopesembela biso na esengo ya kitoko mpo ete kuna toali komona tata mokonzi azali bongo na esika bazali kobenda mai mpo ete azala bongo na lokumu na ye na bayebanso ndenge mpe toali na conseiller principal oyo azwami pembeni na ye papa Libendele nyonso oyo na makanisi ya bayimboka ekozala nini mpo ete tata mokonzi mpenza andima azala pe akoka bongo kokoska posa ya bato banso mpo ete mokolo lelo ekota na kati ya manaka ya république démocratique du Congo nini yango mpenza sekele ezali nini? Sekele ezali détermination, sekele ezali volonté, sekele ezali kozwa décision mpona kotombola mboka yango tata mokonzi alobaki déjà ke mboka oyo eza mboka eza na potentialité mingi mboka oyo eza na mboka oyo eza na menata mingi oyo esengeli kitoka kosala makasi mpona koexploite yango mabele na biso eza ebele 80 millions d'hectares eza kosalema te oyo mabele wana eza kitoko mpona komisa production ndenge toza kosala tiko oyo na bato ya mboka eza kosala malamu te motata mokonzi alingi totransforme agriculture na biso pour que ezala beaucoup plus mpona kopesa mbano oyo ya koleka mpo bato basepela na mosala na ya bilanga bamipesa yango mingi eloko oyo basali awa eza kolakisa ndakisa mpona mosala wana oyo kosalema lobi pour que ezala na mboka na biso ndenge alobaki d'ici 2030 République démocratique du Congo ezala esika oyo eza kaka bilanga na bilanga mpe baza kobimisa biloko ya kolia ndenge na ndenge mpona kosalisa mokili non seulement ya Afrique mais mokili même monde entier ekozala susu te to importe totenga biloko na mboka ya bapaya tolingeki biso moko mabele na biso elisa biso mpe elisa mpe bandeko mosusu biloko mpe epola biloko mpe ekopola te pamba te epola babwaka non tokotransforme biloko wana ekopola te oyo tokopona yango tokoteka yango tozwa mbongo tozwa mosolo mpona kobongisa mboka na biso. Nous avons un autre expert, un compatriote, M. Terragnan. Vous venez d'assister à cette importante cérémonie, je peux que nous qualifions d'historique. Quelles sont vos impressions à chaud? Vraiment historique, ça nous met à titre égal avec le Nigeria, parce que j'ai vu au Nigeria développer le même système. Et en 2 ans, le Nigeria est en train, disons, d'augmenter et de produire beaucoup plus qu'il ne faut. Et j'ai l'impression que ceci, c'est vraiment un début de la révolution agricole ici au Congo.
tokoki kozwa makanisi mono na lingala po ete lokumu nyonso ya mboka na swahili malamu mingi Oui, hii kitu tunafanya pale ni kitu mzuri sana juu ya mimea huku kwetu, na zitasaidia watu na njaa itaanza kupunguka hapa kwetu sana. Télévision ya peuple nakanisi oyo nyonso ekokisami outi kuna pe ekopesa pe nzela na baibanso oyo bazali okotala lokumu nini ndenge toali komona président de la République Joseph Kabila Kabange oyo akei ongambo ya bingunduka po ete atala penza te mosala oyo ekosalama awa ezala mosala ya lokumu ezala pe mosala oyo soki moto atuni alobi te ngambo ya Bukangalonzo ezali sekelete kasi ezali misala nde eloba mayemba soma kokisama pe botosi bopesamela na moto nyonso po ete soki lelo tobateli soki lelo tobongisi pe soki lelo tobateli nyonso ekokokisama nakanisi nyonso babengi chômage ekozala lisusu te po na ngambo ya 10 000 ba jeune oyo bakozwa misala pe basi bazwi misala po ndambo basi babandi pe na esika nakanisi lokumu nyonso bato bazali kolinga po ete ekokisama ezali nde lokumu pe fierté ya Joseph Kabila Kabange oyo alingaki te makanisi manso soki babengaki bato bakoka bongo kozala mpo na boyokani na ndenge ya pays émergent oyo ezali bongo na nzela ya moto nyonso ezali na lokumu kitoko botala bino moko oyo ezali kokokisama ndenge bazali kotambola pembeni na gouverneur ya etuka ya Bandundu Jean Kamisendu pe na DG ya parc agro-industriel pe ekokisama lisusu kitoko koleka ndenge pe bazali kotambola po ya kotala lokumu nini oyo ezali bongo kokokisama na conseiller spécial oyo azomi pembeni na ye Papa Libendele ezala pe na nzela ya kitoko tokolika te bato bonso oyo bazwaki penza esengo po ete bayanolama na ndenge tozali kokende na eteni ya misato po ete tokende kotala bongo libanda ya pepo oyo bomoni pepo euti boko kosala epompa oyo ebwaki mai po ete soki milona mozali kobima malamu te milona yango mitiama penza na ndenge bobatelema pe bokengeli mibosolo yango neti tolobi na makanisa kitoko na esengo tozali nango po ete soki lelo manso matiamaki na lokumu awa na eteni ya mibale po ete biso banso tosakola biso banso tolakisa te ndeko Rémi Pianzi Seba Chinyam Junior Soki pe René Ngwangu biso banso na JC Munyanzi Mbala Makengo pe Sam Yala pe na bokokisami boa carte de reportage ya présence de la République po ete lisalisi onzela satellite ekokisama tokolika te tokengelamaki kitoko na libanda oyo na kati ya esobe eye na kombo ya ndeko Mabia Mboma Ernest bokokisami na biso banso ndenge tolingaki te elembo yango ekokisama po ete nyonso wana ezali kopesama pe ekozala esengo na etenya misato tokende esika babongisi libanda ya pepo oyo bongo moko na moko ya mwana Bukangalonzo oyo ayebaka te makanisi mango makokokisama pe mazala bongo na ntombwa développement ekoti na kati ya manaka ya mbongwana ya teteli oyo ezali bongo na elembo moto nyonso oyo ayaki na biso azonga malamu amema sango lokola balatiniste baloba weni widi wiki kitoko nini oyo kozala nango soki opesi sango te kitoko nini oyo kozala nango na eloko oyo tozali komona na nsima wana bapilo oyo ezali bongo motoba batandi yango na kati esobe oyo nyonso bilanga ekomi nango eloko pamba mpe balobi likambo ya likwangola esili pe biso banso tokokisa esengo na lokumu ya Radio Télévision Nationale Congolaise na kombo ya mama Nicole Dimbambu Mirel Bwanga na kombo ya baye banso oyo bapesaki biso libaku po ete tokota na masolo ya Bukangalonzo wana nde ekokisamaki na esengo kitoko ya ngai po ete soki lelo ba jeune bazwi misala soki lelo oyo moko azali koleka botala nanu ndeko na ngai oyo papa Mbote yebisanga nanu namoni parc agro-industriel ya Bukanga yo ozosala mosala nini ngana za chauffeur chauffeur ozalaki liboso kosala wapi po te oyo akokota na kati ya masolo ya Bukangalonzo ngai na yekoli mutuka na office de route yango wana ntango na ye babengi ngai mpa banoko mpona ya koluka mosala bamwe nde bazwaki ngai banoko na ngai babengai ngai banoko na yo babengi ngai ke koto eza na compagnie mo efombwami ya sika boye mais malgré kombo eza te babenga ngai na telefone yo oza mona Bukangalonzo ngai naza moto ya province ya Bandundu province ya Bandundu mboka nini Kingalamate siko Bukangalonzo komi lokola soki bakomi soko lokola poto yo kopesa toli nini po ozali mokumbi mutuka batracteur oyo est ce que boninga siko bolongolaka ta bavice na baboulon na bapiste de rechange mosusu mpona koyiba
te ekosalama te ata mokolo moko eza esengo mingi mpona biso bana ya RDC mobimba esengo mingi vraiment tolini yo kopesa sikoyo na bajeune oyo bazwi misala po 2000 jeune bazwi misala bakofutama yo koloba nini bon conseil napesi bango batika vie ya kobunda batikaki moyibi to batela mosala mpo oyo eza mboka na biso tozala na susi ya mboka na biso conseil napesi bango ndango wana ete talatala ya peuple eklesa okatikati ya mboka mpe na nzela ya masolo ya radio tozali na esengo mpo ete soki lelo président de la république Joseph Kabila Kabange alingaki te biso banso tozala na ye elongo kobanda na makanisi oyo ya solo na makanisi oyo ezali bongo kopesamela na ye mpe na makanisi oyo ezali bongo kokokisama mpe kolendisama ezali bongo na esengo ya kitoko mpo ete biso banso toyeba te soki lelo ezali bongo na makanisi ya kitoko yango wana nazali bongo kotalisa ndenge bazali bongo kokoba po ete soki nyonso ezali bongo kokokisama na ndenge ya masolo kitoko mpe misala kitoko mpo ya René Ngwangu oyo azali bongo réalisateur na kati ya esika eye mpo ya direct oyo tozwaki libaku tokokisama na bino banso po ete toyokana mpe tolanda mabisika biso ezala mikilimi ya poto ezala bongo mikilimi ya Afrika ezala mpe na makanisi makosembolama na kolika te moko na moko akokisi lokumu ya biso lokumu nini oyo kozala nango mpe okozanga soki biso banso toyebaki te makanisi ya esika eye makanisi makokokisama makanisi ya kotika Kongo po ete bingunduka biya kobongola makanisi po ete biso mbitinga bibonga okati ya masolo na kolika te oyo nyonso tozali komona ezali bongo faisceau mobile oyo ezali bongo na kati ya valise satellitaire oyo tozalaki bongo na koyokana na kati ya satellite na mikilimi ya poto kobana na États-Unis bisika biso oyo tozali bongo na Afrika bisika biso tozali bongo na France bisika biso tozali na Allemagne bisika biso tozali kokokisa yango tokolika te moto nyonso oyo alandi biso nakanisi atako soki olingi mpenza na yo koyoka maloba te kasi ata misala ndenge ezali kopesa bongo bilembo sisa bidimbu tika bilembo wana nde ekoti na kati ya mbongwana ya teteli Joseph Kabila Kabange lokumu na gouvernement ya République na kombo ya Augustin Matata Ponyo